sergent Ibarra Jérôme, fuselier de l'air, docteur Itoba Léonard. La chorale Saint-Denis de Makwa, en fili bambo, en gulambo kara, en bomingoba. Allahu akbar, asrafu la yantara nyame, bismillahi rahmani. Fula ya bisimila ya antaranyame lelo tokoma komo nyamokile komimbilinga mbilinga pona zambe akela bazipena babola wokokuta ponfili bambaza kokufanzala motambonga zakole kazako kipate wokokuta ngila mboka kazakole la pasie motapata zakole kazako monate Moko kutambo miko baza komona pasye Motambonga za koleka za komona te Pohana nini mokile koma boye Batambongo bakoma kozwa babola lokola bazoba Pohana nini boye po fili bambo Bana kore de sende ni bana makwa penda Mega pharma business na pokola Tati j'adore na pokola Chadeli Angombo Bon Philippe Bambo président et la petite Rochelle Villemba. La petite maille. Confiance. Eh, c'est Mobola Pamba, Bato Bandi Mayeteo. Wotra Kosanga Tandambo, Oya Kopesa Ye. Potea de Bruye, Okati, Ababwale, Mokili. Mokili Anzambe, Soki Osangi, Babengi Osobae. Mokolo Yoko Soba, Kobenga Yonde Karashikae. Bakomo Yandenge, Nandenge, Bako Pesa Yo, Bako Mokama. Lokola Bapesa, Kote Moa, Mote Ma Rochelle, Fifumwe. Ako no bandenge ni diote na mangala la koso yoko kili waro ya gabine O titi ndende gohe, o titi ndende gohe O titi ndende ge bulanga, o titi ndende ge Apo fili bambo tema baramba di filu nganya O kila barama nzambe bo yege bungula bungula Bema nganda nyingala e o kili fweka manyingala ngae La reine Fabiola, mama na Lisa, opo ya mo bambi Mwana wesu
Kara Yora, mais c'est mal écolé. Ingrid et Tabira, la petite, hein, c'est Rino Kassa, ou ya maman Carole. Si Kaname Kanzoto, Bondongo Bar, Marataï Parke, chez le colonel Ngobo, Namakwa, Elsa Nzanga, Lekia, au Vierge Nzanga. Mwene Lenge, Kananduma, Oloma Nyama, Pamela Kenda, na Weso, hein. Angelo, Nadezi Iwanza, Bar Ndenge na Maratai de Jeux. Okwara Matona, Ozana Buka, Mwana Penda, Augustin Eyele, Armand Donabeka, Ikonga Lamba Tuere Mobali ya Maman Monique, Nodie Etaneta, Mujema ya Maman Lati Okemba, Joe Custa, Oya Maman Alida, Mireille, Osabenza, Nabunji. Établissement Maïssa, chez Benoît Namakwa, Baudouin Ondongo. Établissement MA, Abona Mombenga, président Mesmin. Hein? MAP Service, Oya Maman Christella. Gaya Boni, Roselino Kembaye, Maman Nagote Christival, Nagovan, Pamphili Bambo.